Tala niveau Congo elingelaka yo. Oti ko violer kutu awa. Mais Congo elingaka mingi, to gérer ngo na Congo. Grand chanteur ya mboka oyo, Ferre Gola, abeti deux jours ya ba plein ba plein. 22 heures préparation ya ba de match vers ate nzadi. Tala niveau Congo elingelaka yo. Oti ko violer kutu awa. Mais Congo elingaka mingi, to gérer ngo na Congo. Ah, papa chéri, pe wana keto. Conseil na opesa mayeso Fabregas. Yo moto luka déplique. Yo oza makambo koluka déplique. Wana wa masta mais otambola ko différence mo ezalaka. Yo oleki déplique na makambo, yo beta caso de Paris mais déplique na concert mo na yolo. Déplique na bino matoyi trois fois. Déplique, déplique, déplique. Déplique, déplique, sort. Déplique, déplique, sort. Ah basali yo boye. Ça va déjà, fallait pour ambassadeur, charge à visa na Congo vraiment eza yo. Aigle, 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 aigle. Vraiment, Tokos, tokos. On est là, on est là. Tokos, Tokos. Tokos. Rendez-vous le 6 juillet à Lyon. Rendez-vous le 6 juillet à Lyon. Le 13 juillet à Bordeaux. Si t'es pas là, tu vas tout rater. Aigle. On est beaucoup chacun. C'est totalement dans la maison. Voilà. Kata zoba, kata zoba. Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G. Bana kini, bana poto, wapi wapi partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo. Site mwa, site ya malonga. Congo Suisse TV. Moko te ekokani na yango. Donc mutu nyonso koto koyoka masolo ya kitoko, okolanda masolo ya kitoko, ba émission ya kitoko ya bino yango oyo. Donc mususu eza te. Donc boko sentir bilengi nango, boko découvrir masolo ebele, boko mona makambo ebele, donc esepelisa bino, elongola bino mwa ba souci ba nini. Donc site na bino yango oyo. Boyoki yango, hein? Bisous bisous. Bisous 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 bisous. Eh, Bulukutu te. Ye na Congo Suisse TV. Bulukutu, ça c'est du bio. Et nous là, que Congo Suisse TV, c'est du bio. Kuna toliaka ya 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 ba chambre froide te. Vraie information, c'est Congo Suisse TV. Bulukutu. Eh, yoka solo ya Congo Suisse TV. Tsunga eh. Bonjour et bonsoir partout dans le monde sur votre chaîne de référence. Oyo la rabino ba news bien oyo la rabino ba info bien ngamona bitinda na bino Alba Molobeli autrement dit eteke madi la presse Alba Molobeli cette fois-ci comme tour na yo faut lia. Merci beaucoup na ba abonné na biso. Merci beaucoup na ba tout au soutenir ngata na zana na zomona maman Francine Bongonda depuis Paris. Merci beaucoup na maman Gabrielle Mutombo. Merci beaucoup na la famille Tambu Mobimba ntango naza wana nazomona Julie Tambu, Dadi Tambu, Nelfi Tambu. Nga merci na bato tout bo soutenir nga Alba Molobeli lelo vraiment naza so bomoni boye nazalaka nga moko te na na moko ya analyse tosala ni ba analyse par rapport ya musique ya Congo, par rapport ya actualité ya tobi na minute oyo mpe komi makambo ya confirmation ya date bato tout bamatisa ba date tolobela nao makambo ba date ya ba musicien ndenge makambo yango vraiment ndenge ekendeka. Bonjour papa. Ouais, bonjour. Ouais, bonjour. Ah bien vraiment nga la kusa ki papier la mumpe. Benga nga mutu malamu mutu ba vérité kaka. L'homme de analyse. Non ko baka na ba analyse. Eh toza vraiment toni mboka yokenda mboka partout kaka boye. Trop d'analyse na mboka oyo. Toko bakaka. Ouais. Tomonaki Ferre Gola abeti stade, abeti Adidas Arena et plein abeti Genève. Ah. Et ça c'est par rapport ba salle wana. Ba papa ba salle wana pour la Ferre Gola. Donc confirmons que na stade des Martyrs a biso a d'abord Ferre Gola abetaki 150 000 places. Ferre Gola, 150 000 places. À quelle date arena na Paris? Mwana mboka Ferre Gola, grand chanteur ya mboka oyo. Grand chanteur ya mboka oyo, Ferre Gola, avec 2 jours ya ba plein ba plein, pe réformer que non. Calendrier na ye mpe eza susu plein. Eh, donc anda faire vraiment eza plein, bamisa baolia bien ya ilunga mona libumu ekomi te. Mais tomoni ya Genève yango ezalaki mwa kotengama, ezalaki mwa non na Suisse kuna ekomaki mwa ya kotengama par rapport ya Adidas ndenge elekelaki. Te, omoni Ferre Gola aza Jésus, ntango babiye etekama kuna Suisse, bana ondimaka Ferre akende kuna, mais ntango Ferre ye moko atia lokolo na Suisse déjà, babiye esilaki déjà. Ntango Ferre Gola ye moko, Jésus de nuance, atia lokolo Suisse, endimaki te nao Ferre akende. Ntango Ferre atia lokolo ye moko wana, babiro ekenda kuna à l'aise na minute oyo wana bakesa este wana ekeli na este. Abetaka, abeti, abetaka, abetaka, abeta de stade, stade ya plein, mais atie su double stade de Martyrs. Tomoni su Ferre Gola alandi ye susu na double stade de Martyrs wana, atie 20 mais 20 eza niveau moko. Te, omoni musique ya Congo esenga bongo. Musique ya Congo d'abord, sans Ferre na Fally na musique ya Congo, bango bazochange na musique ya Congo. Fally Ipupa, félicitation na nga. Totika eske ekosimba lisusu? Eske Fally Ipupa, double stade de Martyrs, eza 11 3 kota makambo yango po to 11 kota makambo yango, osombi 11 na 100 franc okoti, toyebi te to 11 akota makambo yango, bataki magie bakokota. Fally Ipupa, bataki magie bakokota. Fally Ipupa, toyebi te. Ferre Gola, j'ai des nuances bebe tuka moko bofonga na porte, batokota bango fele so double. Est-ce batuka est-ce ba est-ce kaka wana est-ce? Mais tomoni JB na papa chéri pamba, mwana motu na misika ya rate. Papa chéri mpe wana keto, wana keto, wana eza keto, wana eza keto. Papa chéri, wana eza keto. Papa chéri, mobala pembe, tala niveau Kongo elingelaka yo. Oti koviole kutu awa, nayebi Kongo elingako mingi, togere yango na Kongo. Oza papa chéri, leader ya clan Wenge, mais eloko olobi yana, mwana moto misika alaka te. Okosi vie. Kofi asali Fally na ye. Fally otali ye boye na kati te kikofi Ferre Gola, maestro Fabregas, ba JDT. Wera abota na ye, Wera abota so moninga aboti. Félicité moninga papa chéri, longola keto na musique. Oza patron wa leader ya clan Wenge, yo do rate bachance na vie, ozalaka yango mpe déjà. Mais papa chéri arata chance wana, yo osala bana abisi mona badi match avec 22 heures préparation vers rater Nzadi. 22 heures préparation. 22 heures préparation ba de match vers rater Nzadi. Vers rater Nzadi. Ici Watanabe pas obeta. Wata moto na tembe gogani. Est-ce que 7000 places balinga balata, 1500 places, 3000 places, non, yala ne moto na tembe gogan. Bon, yebe mabe nazo entourage ne ami, entourage bata mbongo mpe, souvent entourage na ye mpe entourage bata mbongo mpe basimba bien, eleka nango bien. Mais totika est-ce mpe lisusu? Donc après concert, analyse tosala su mpo na yo mpe. Fabrice Patrick, Casino de Paris et puis Zénith. Oui, maestro, comprendre ye te. Maestro, maestro ana makambo na nzoto na ye, mais komikitisa na ye nde eleka makasi. Nde Deplick akufaki na ye, Deplick akufaki na ye, maestro akolamusa ye boye. Bon, c'est bien mpona fierté musique ya Congo, mpo toyoka balala na lelo. Esengi nini? Basala badio wana mpo lala esimba. Mais conseil na opesa maestro Fabregas, yo koluka Deplick, yo oza makambo koleka Deplick wana wa masa beto otambola ko différence mo ezalaka. Yo oleki Deplick na makambo, yo beta Casino de Paris, mais Deplick na concert mo na Yolo, na concert mo na Mombele, na concert mo na Kaluka, na concert mo na Kifuta, na Kimanteke wana concert Deplick aza nango. Mais yo wa Casino de Paris, Martyr wana, calendrier no plein, moninga bakende oyo tobendi ye mpona make Deplick mo bake orgueil moko ti sikoyo. Mais ndenge oleki na émission bango dema Deplick mo orgueil, mais koto makambo boye nzaleki Fabregas. Mais Fabregas aleki na makambo te, mpo Fabregas nini abengaki, ayebaki force ya Deplick yango. Te, amonaki no Fabregas ana bon cœur, ayebi kosunga mutu abe alire mona mai okendele boye, ateka musique, akota zandu, ateka babodi. Donc Fabregas ana motema wana, maestro. Eloko na biso lelo, so les inséparables esimbi te, un jour les inséparables epanzani mabe kaka Deplick. Maintenant bongo Fabregas yango depuis ablessé na Fabregas déjà, mais lokola maestro daa mupelekaka mingi, abomaka moto. Tosaka mosala, tosaka mosala. Depuis chance asuka yango osi na vie, bato kolamusa yo ekomaki ebembe oka Lazare, mais oka Yesu na yo biso. Deplick, Deplick sort, Deplick, Deplick sort. A basali yo boye, soki obebi biso maestro, yeba yango carrière na yo. Okomi jika, oboza ba fer, soki na kini awa okoteka babodi na zandu, okozongela zandu. Donc mais solo osali osali ndeko na yo wana vraiment félicitations. Ndeko vraiment là là yango esimbi boko des projets les inséparables mais déplique normalement qui orgueil ezama mingi. Déplique na bino matoyi trois fois. Déplique, déplique, déplique. Longola orgueil, bo travailler masta na yo. Fabrice ana orchestre oyo evanda déjà. Eh ben na porte ezongaka. Yo mais na porte ya mafia, amesi 20 personnes mais 4 musiciens ya yezo bangulo bangulo. O déplique abimaki. Te ba musicien na Te ameka 4 musiciens. Ameka 4 musiciens nyonso batika bangulo nde kope esalamaki. Bakopa ndenge ezoya. Bakopa ndenge epa biso ba déplique, bakabose, nde kopa na faire faire asa yango te. Kabosa grand chanteur. Ah. Amema mima na ye. Bongo na ba niveau na ba poids, na poids lourd, okoki kabose. Bakoki ba poids lourd ya musique ya Congo. Toza totema Ferre, Fally, Héritier, ba poids lourd ya musique ya Congo wana. Kabose baza na client Wenge wana. Soki ntango otanga ba Ferre ba Fally. Aza na ye mais to école moko ya classe différent. École moko ya classe différent. Eh. Ba classe yo soki olingi otia Kabose nini na classe nini? Ah, Classe Kabose. bon, to to école moko ya humanité comprendre hein? Faire la diplôme bana ekala déjà comprendre hein? To Kabose ti sikoyo ana ana 7e première secondaire. Ah, Kabose. Ah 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 première secondaire nano. Mais mokonzi adubla dubla nde mingi. Oh te na musique kala te. Eh mo mo na musique kala te. Ya o dubla nde mingi. Kabose adubla dubla so pa pamba. Eh Kabose adubla dubla nde to tronde. Eh biso toza analyse ya toza analyse. Je sens Chifoyi na koma otumba dendo na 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 masina. Je sens na koma otumba dendo. Bazo balingi musique, musique elingi bango te. Hein? Olingi musique mingi, mais musique elingi yo te. Yebela. Soki photo tikala kuna. Omoni ba wera, ba wera ba bon leader hein. Wera ozo ba no bien ta. Peut-être musique ake musique ata sino na poto est mauvais. Eh. Donc donc je sais que na bongo elo rata pas mkwa bongo. Eloko wana ozango suku te ba forcé. Manda chante. Tout le monde a ça va déjà. Bana njili tozongo na motema lisusu. Komake so bana njili te. Wana. Mana mana a débordé pona njili musique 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 ebebaka ete. Ah mana chante. Tongo a débordé pona bana njili, ayo bana njili toyinaka ye mais siko déjà aza na motema bana njili. Chaque concert na yo tondozala. Manda chante. Merci vraiment. Na tomoni ambassadeur ba visa azaka moko afali apesa ba visa na minute oyo te Félix Wazekwa alingini ke Fally nde makambo bave Montana bawumeli balingaka poto te mais Fally Fally apesi bango ba visa. Oui. Donc to ba visa vraiment. Soki toza bolamu toyimayimaka te. Fally ambassadeur wa visa. Nzamba 5 ans. Donc Fally koto visa vraiment. Wana Fally charge. Même mokwa bongo baconfirmaka yango abengi ambassadeur. Donc so visa etungisa yo na vie. Luka ye. Oh, les choses graves. Namoni na balakinga bo bakake poto. Bafrede lokwa. Ah babelisa kufa frede ko boye munene. Mokolo orchestre ye moko poto te akufi kaka boye mais lelo oyo bon quand même ça va déjà Fally pour ambassadeur charge à visa na Congo vraiment eza yo. Aigle, aigle, aigle. Aigle, aigle. Vraiment, on est là. Tokos, Tokos. On est là, on est là. Tokos. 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 Rendez-vous le 6 juillet à Lyon. Rendez-vous le 6 juillet à Lyon. Le 13 juillet à Bordeaux. Si t'es pas là, tu vas tout rater. Aigle. On est beaucoup chacun. C'est totalement dans la maison. Voilà. Kata zoba, kata zoba. Wana tokoya yango te. Eh wana analyse moko normal. Ozala Gaulois, ozala Wario, ndima ngo non. Koto koto visa na minute oyo, c'est Fally Ipupa. Tokoya yango te wana. Vraiment logique yango wana. Déplique nde. Déplique. Miki ti soka na moninga. Moi qui orgueil ovanda plateau boye. Fabrice mpe komiki eloko makasi ta moki mumpa yango mpe ta moko. Omona wenge ti. Yango esprit wenge mwa 12 okozala nango mpe ta moko mpe. Mwa 12. Likambo te boye. Bolimisa ngai. Danseuse nango moko beti ye. Danseuse nanga limisa ngai mumpa eleka makasi pe. Esprit wenge vie. Zongisa yango. Merci. Merci beaucoup na batu tout balandaki biso sur votre chaîne de référence. Merci beaucoup na Chimène Almeida la Turkienne. Moi ça taille taille mannequin. Donc Chimène Almeida la Turkienne. Merci beaucoup na Diogo Glody Ngonda international Diogo Glody Ngonda ya ballon. Merci beaucoup na mon vieux Michel Miguel de PP Kiripa. Merci beaucoup na batu tout bolandi biso. Donc boza para zapara te boza la wala boza toujours branché sur votre chaîne de référence. Et la rabino Bartolita bien, et la rabino News bien, ngamo na bitinda na bino Alba Molobeli, autrement dit Itekama de la presse. Donc musala toujours na la bino musala. Donc na yela yela bino bilei to na moko analyse na biso. Alors ça Pour sûr. coup sûr par rapport à musique ya Congo. Coup sûr, quelques mots na yo, nous sommes déjà presque à la fin. Oui, merci vraiment na Alba Molobele Tegama etuta ekota. Si, si. Babi akitaka na terrain. Merci na Tisankela na Paris, Tisankela bonne guérison na yo. Merci na Sheila na Yanga na États-Unis, merci na Patou Anzezi Zama na États-Unis, merci na Berveli Yanga na États-Unis, merci na Merveille Yanga na Paris vraiment. Merci na Beneso Balinga coup sûr papi là toujours est-ce que magambo. Wakilanga moto, Gauthier Beli, roi, Gauthier Beli, le roi d'Angleterre. Gauthier Bele le roi d'Angleterre. Gauthier Bele le roi d'Angleterre. Batidi ngai Gauthier, nalingi namona. Ya Gauthier nalingi namona. Merci.